Ma Charlotte Pigeon na kati ya Londres, bambota trop. Donc président Ibrahim Kaki ya Nzambe na nyonso, bambota trop. Yannick Eluta Mauta ndenge ezalaka kaka Charles Mbongo na Mbongo simbaka kaka Babi Charles Mbongo na Mbongo, ça veut dire bambongo ebele. Mama na Mikita, tozo comprendre te ezalaka nini yango. Bana London kafu eza nde kote abeta mwa bor mwa vocal moko tosalaki na bachanson oyo oyo ye moko président atindi oyo tobaki fo tobandaka komeka yango apla moko amoni kabetaki mwa pla moko boye me wana ekoya na chanson mosusu. Mais chanson moko boye lokola atindaki yango, esengaki mpenza ke nabeta na mwa pla moko boye. Nga mona amonaki te fo ebanda kokota mpo ezalazala mosika te. Donc pla wana eza pla moko mpenza elataki mpena ndoto, ndoto yango soki ozwa en réalité. Lelo nalalitaka ye pongi yeke pokoyaka mpona yoyoyo, pongi yeke kimanga mpona yoyo. Nga nakanisaki yo na Moise sofere ya finanga ye bidika sengaka nga nalela Ibrahime ya Nzambe mimi nalele Claudine Kase wana aza motema Arli Kanse ndenge ezalaka kaka mingi eza na koloba eza te. Topesi kaka ntango na kati ya ntango. Babi wana baza ebele. Babi wana bongo ezalaka ndenge babi wana bongo ezalaki Bayumadi, anaconda bango. Oyo sikoyo toya babi nani oyo leka Kester atikela biso te, ça veut dire que petit king mais ye yo ti toyoka ye. Donc mingi akolobela te. Besekta, besekta, besekta na bana Londres, bana Londres nyonso, tout staff pesa ntango mobimba. Donc besekta, donc Tony Twingi Gogan, il était comment toexplike bango bafere yango eza mwa mpasi quoi. Marie Claire esekela malaika ye toyebisaki bango makambo oyo eza makambo. Hein, Joseph Mansosa de London, il était comment Miss Kitoko Bobby de Way kaka ndenge ezalaka, hein? Donc tobosani te, toza toujours na kati ya coulisse, travail kaka ndenge ezalaka, tozokosanza, tozopanzapanza biloko oyo ya leader quoi, hein? Kaka ndenge ezalaka, biloko oyo ya bachambre ya kati nde ezala kaka. Aye bolingo, pourquoi osalinga boye vraiment, Charlotte na ngai? Pourquoi osalinga boye?